l'aise. Oh Yesu. Alléluia. Nga nazaki soki to swani na ya Noël. Boninga bo mwana na ba age wana. Soki ya do funga mona sala tuna provoquer ya betanga. Oma beta ke lelo ko betanga kaka. Oko betanga o mwana kangie na pantalon. Oko be ya no ipa mona makambo. Do na sali tu kaka pa betanga. Bon tanga ko bana ko betanga. Ya Noël asala ndanga mbangu na rue de la forêt, na boto la esiko ceinture azola ndanga asimbi pantalon boye. Na bi ozui mais nazo kima ngaka kaka munoko ngaka munoko. Mais na ko comprendre ngabi mukolo ya Noël abeta kanga bando nanga. Ponga mona za ko luka ke abeta kanga ata azaina kasaka mutabeke ya kaluba minute kanda kana nzoto. Sikonga lokola banda na zaki te ba munoko ke soki alobi na ngate bona zokebla ko bitika lelo ko beta ngaka lelo ko beta nga muta bata boye na ko sima na ngayo te si de shida ko sima te lelo ko beta ngaka o ko beta nga mobali abatu mukosusu wana papa sacré o pe asona azaki na ye convalescent sikoyo ngala uteki pa ya Noël soit beta ngai tala liswe vimbi. Donc quand la lata na lunette ya misu mama na ngaye na bengi Chantal ngabi Chantal ngai misu wa vimbi na ozonga na Jamaïque ndenge nini to luka lunette Chantal ayelinga tala lunette ya munene. Donc quand papa ebe ki la lata na ba lunette ya misu ponga na banana nga olata ba lunette ya misu banana internat tala ka ba groupe étrogène ba bougie et tout pour la bêtise. Et puis biso misu bon en tout cas na lata lunette ya mwana na profiter ka ngabi lokola papa ebe ki la lata lunette kuna pe wera son asa zui misu a vimisi na zui lunette ya munene na tie na lisu siko ya Noël ye moko esali e pasi lisu siko nga lobi na ye siko ozo beta misu nanga est-ce que yo okobala ngai ozo pesa nga misu nanga est-ce que yo okobala ngai misu na ngai mama na ngai ya Noël aliko kanga mawa alors kasi yo moko mpuli na beta yo ngana zali ngo kima yo ozo ko mitika bando yanga siko yo wana déjà tozana ndaku na tuna de la forêt na kenda na zongaka parce que tozali déjà ba fiancé. Alors d'ailleurs siko na alimentation na kuti mama na caisse na bizambela nga siko misu na koluba nini papa pe kuda zaki na Jamaïque parce que azali convalescent na bino osani bando ko mio so mona mutu alati ile cha mwindu ata na 23h siko na lati ile cha mwindu papa pe kuna kaka Sylvie yoko ni necha mwindu ti papa te misu na zo mona bien te papa misu na zo mona bien te papa so pe kwa zaki yanke abi mama Sylvie na zo mona mwana au clair te lo bani na sa misu na kaka banda tongo ti akena okota na shamba za kana linene zo nga na bomba ka ya Noël sa vimbi sanga lisu bando nanga nga mo na zaki muta ko provoquer na zaka na kacha forteresse ba beta kaka so ya Noël a beti ngati na za leste suko muko mususu papa la biso abi non comment ça fait 5 jours moi nous azo kala makana linette na bandeka ko leka na ke na cuisine papa maman la biso déjà ça zwa ki comment je peux dire papa c'est ça qui est soki landela na mwana ana civil liswana azo bombe loko nazo leka kana ke na cuisine mama benda na linette mama na ngaye tala liswe we ngabo manga liswe ako mama biso sacré ozaki na raison miso asike za kofimba papa ye c'est miso nani c'est que voyou wana kaka ya wera mtabeti yo voyou wana kaka papa te na tutana kina mir na yese mir nini eza kaka voyou wana wera wana banolanga ti banda wana suko papa la biso desko ba période a monde desko yango te wana ya sa fiancé kinga je pense te na fiancé nga te zaki obatama à partir à wana desko papa na biso so bandaka recherche ya wera son voyou moko ba nga bomela nga mwana nga misu ya Noël a chamunoko na sia lobi si deji ato ye ko lata nga na nzoto ko na ko simba na ngayo lisusu te banda jour wana bandona nga je vous dis la vérité ti lelo ya Noël a simba nga su na nzoto te ngapi na comprendre ki dabi parce que na mané ko to boka bien Noël ako wana mobali sala ki o libala mozo mona ka leta so kosa yo est-ce ko balanga ozo bebisa nga miso ngo boniko yo ngo bebisa nga miso nga ko mbali so balanga te yebe kuna ena ko bala yo kaka na ko bala ko balanga te ngo bomanga miso nga ya Noël azwa donc alapa asimba nga sututi nga mo pe na mitali baninga nga suko bana yese ba comprendre ki ya Noël a betanga babi si deji tika pe ko lukotumula mwa mbala ba kokane olobate soki sukwa boma ki oliswana yo to ngoza na problème nga dia nga bala
yoka babi babi ata ngaka bala yo mais ngaka mona kate abali mwasi azana problème na biso nga mosko na mi pesa discipline bando nanga donc ce qui na térité pour vous dire que forteresse mususu ndeko nanga yo mwasi ndo mobali faut mi pesa discipline pour okangola manango so inga mona mi pesa la discipline te que non na bananga su ko approcher ya no ete na tango ko swana pour azamu ko akanda zaki mutu alobaka na ete omoni yesko kanda na yesu ka kana nzoto siko ngana zo ko mitika kaka abeta nga siko na ko beta wana chete na ko vibisa nga lisu bando nanga ata soka alaka nga libala alinga bala nga siko lisu nga na problème nga mona mi pesa ka discipline nga do ezali lokola forteresse moko boye na renverser ke nga mona bi siko so to swana ya Noël na osuka nga kaka na distance bataki kukuma bazaka kaka kanda na nzoto na kwa iso na oswana ya Noël mutate kinga te lisu nga moka ya mo ete kinga na ko senga bi na kitona nga boya ko kitoka bo mwana ya obebisa nga miso na kwa iso to oswana ya Noël na zo kiba siko ngala komi ko kiba siko ya komi siko soki ko swani azoya siko vers yo siko ndena zai ko kendo mitika na komi siko ko kiba mais liboso ya zai ne ko kiba ko beta ngala zo ka ko mitika siko ngai siko na komi ko kiba ye ndolanga na pesi témoignage ko pamba te pour vous dire que toza kan fermer la forteresse epelé donc forteresse mususu yo moko lingi kaka mutu asimbo na nzoto mama mi pesa mususu mutu yo ba beti yo ata mobali yango ayo ata mwasi yango lelo akosepela mona mwasi aza na pota aza na eloko boye donc nga mona mi pesa ka discipline na nga ke na bi ata toswani na ya Noël na okendanga suko mitika te mpona yaki kocomprendre ke aza mutu abekeyaka alobaka mingi te siko okanda na ye nga mpe monoko elataki nga yawa na kanda na aoya kobeta nga place ya mabe na mipesaki na nga discipline mando na nga yango tozomona ke esengeli yo mutu ocomprendre forteresse na oyo eza nini to bato oyo ovandaka na bango forteresse na oyo eza nini même na kati ya couple soki oso ocomprendre ke mobali na oyo aza colérique bia beta ko pamba eza forteresse soki omoi bondi oswana kima na yo parce que satan nde mutu akangi ye wana parce que molimo moko deja se lati ye ntango oswanaka ayebi te kazobeta yo to ayebi te kazosoma bato mosusu asali mabe nde kokocomprendre ke asali mabe mais ezali forteresse Alléluia. Hoyanda bakobaka sakala bakobaka siki. Bandonanga, forteresse ezali mur moko solidement fermé que ceux qui m'ont renversé en moto moyo bima na kati ezate. To kanga mina makambo moko boye. Alors, ba arme oyo ko sunga biso to bima na kati ba forteresse ezali ni. En tout cas, tant on a préparé ma terre d'abord la parole de Dieu. Parole de Dieu, ezali arme efficace. Mutu mususu au PC conseil à koyokate, au PC ka verset biblique, ata boyango, mais ça c'est koti. Mukom susu a ko raisonner ngo bateaka likambo yo. On a eu solution ou bien à réfléchir. Donc la parole de Dieu, eza pe arme, o esengeli na biso to renverser ba forteresse. Hein? Bizale na biso pe, ba mususu par orgueil, te ba orgueil la tailler. Ato te ya oyokate. Mais pese kaka parole de Dieu que la parole de Dieu déclare que mutu ayo kakate mutu atambola mabe ay ba kesuka na wa okuta na likam siko yebo ka ko comprendre atazo yo kate mais parole na nozo ngela ba bateaki likamo ba bi ke soki na tikite na okuta o ya muke yebo ka ba ndiko changer pourquoi parce que parole les okola épée et kota qui est traverser ba jointure et traverser la parole de Dieu ezali armée o est renverser capé par raisonnement. Le nom de Jésus, alléluia, oh Yabasanta, oh merci Seigneur. Comment y a Yesu pe ezali arme efficace pour renverser la forteresse. Na comment na Yesu ko yiko kwesa orgueil, na comment na Yesu ko yiko boya mabe, na comment na Yesu ko yiko pamela mabe, mutalobi na mabe yo pe na comment na Yesu songise li retour à l'expéditeur. Ezali pe arme. Makila Yesu, ezali pe arme, o esunga biso. To bima na ba forteresse, to bima na ba prison molimo, to bima na zone de ba prison ba forteresse ya molimo. Mutu mususu ye moko amikanga mi na molimo, azomona ke soka sali makabuko simba te. Aza déjà na prison. Siko fo kotalisa ye ke nzamba alobi na kopambola misala maboko na yo. Eza déjà arme ya parole. Ako comprendre oh, nzamba alobi kopambola misala maboko nga. Alors tika na sala po nzamba pambola nga. Nzamba lobi badona bolimbisanga mutoke kotika na misu. Haleluya. Ndeko mususu azobanga kolona tozwaka exemple moko o eza nango peut-être terre à terre mais eza important. Mutu mususu po lona azobanga bi
est-ce que son aloni ko bota na banga na ko lona so na loni tant tout se ko beba d'ailleurs ba lobaka ke so ko loni bilo on se ko bima ko bima te mais non nga qu'est-ce que la parole de Dieu te dit le banza melobini to ko lona pe to ko buka na ko lona parce que nzambo bina ngana lona pe na ko buka donc na ko tia parole ke na ngabi de baba abo risque péril mais tiens le banzambe ke de défendre yo pama sala oyo ko sala ba toujours ba krami la forteresse ya complexe azo na keso ka sele no mo ko simba te ba ko chola ba ndonanga il faut qu'on renverse yango il faut qu'on sauter premier na lido banzambe makila yesu ezali pe arme oyo esungaka biso to buka ba forteresse ya ma pensée ya ba raisonnement alléluia oh Jésus Christ de Nazareth parce que forteresse ezali solidement bien fermé ezali fermé yoko yesanga ndonanga ba forteresse ba mire kutu oyo ba tonga na ba moelo soki combien de tonnes na mabele pona ko buka ngo eza facilité bon siko forteresse a molimo yoko renverser ngo na mbeli na mabanga mais okeka na epo de Dieu bandona eza na ba lié moko eza tellement bien sécurisé que pona ko buka ngo ça demande beaucoup d'efforts bandona na ça nous sous témoignage moko oh je me rappelle encore merci Saint-Esprit biso na sacré na sacramento bana kitambo bayebi tozali na dépôt moko na refuge dépôt des acquis dépôt oyo ba conteneur tout ya papa na so na komila wana presque tout ya na komila wana papa na biso asaila kango papa gai na komita na moitié matia na ngate bando nanga siko na dépôt na biso papa je me rappelle encore porte ya dépôt na biso ezaka porte na yeba sous compagnon Mobimetal nete soki Mobimetal ezaka sous ezaki entreprise moko ya ba métallique donc papa na biso dépôt na ye asalaka ngo porte nango na porte ya mabende ya Mobimetal te sala kai charpente wana na ba porte tout siko jour à pillage na 91 ba cadena oyo papa na biso atiaka na porte na ya dépôt po fungola ngo donc fo zala bandonanga donc a sécuriser qui tema dépôt na ye tema que trésor na ye ezaki na kati biloko na ye ba marchandise na ye ba conteneur na ye ezaki ko vanda kaka na kati ba biloko na vanda na kati ya dépôt wana alors a sécuriser qui ont tellement a salaki porte moko oya Mobimetal nazo ba je me rappelle encore Mobimetal na ba cadena moko uta na Belgique pour la ko buka porte les aga facilité bandonanga jour ya pillage na 91 wana papa la biso azo bela parce que ba pillera papa la biso et non on peut même pas parce que beaucoup plus c'est qui pillage ba ye ko piller na dépôt bandonanga ba soda parce que ça la guerre ya ba ezaka armée ou ça ka révolte je pense ba ye ko buka porte à dépôt bandonanga bana kitambo oyo bazana ba souvenir o ba yebi lisolo o ba yebi ba policier ba ye po ba buka porte bazo ko babali ko beta ba balle na cadena bazo beta ba balle babali ko buka dépôt na biso banda 8 heures. Ce que je vous dis est vrai. Bandolanga naza devant Nzambe naza devant basala Nzambe ba Nzambe bozola nanga. Ce que je vous dis est vrai. Babali ko beta dépôt na biso ba balle kuna papa za maladi tozo protéger aye bateke bazo piller biso de 8 heures tina 13 heures ba ko réussir ko buka ba cadena biloko ba ko bima na dépôt kaluka oyo bazwa biloko na biso ezokende wana général Maele ami ya papa yepe a contribuer na kolukaka ya Noël po papa ba ki voyou moko bazo autumisa mwana nga bandolanga ya na mwana makam général Maele pe a son âme aussi atambola na photo wera na voiture parce que azo tumisa mwana muninga na ye sikoyo biloko biloko ba diko 13 heures biso tozaka asiba kubuka kate ba kolemba ba kotika siko papa vandi na ndako na Jamaïque na ba mur na biso azomona ba bando eloko na yo eza yo azomona sikoyo bato akaluka bazoleka na ba pareil ménager ba pareil ba biloko papa na biso intuition esali parce que kolingaki te ayeba ki bazo piller abali ko bela siko ba sentinelle etabi oh mais biloko nazomona ezoleka wa où eza biloko na ngati est-ce que ba pillenga bato babite boss ba piller yo te na sacré ba simbité kuna kutu ba kokite
Et mon papa lui calme a dit oui parce que sécurité on a déjà la porte na ba okokate mais biso mo déjà to yeba ki basi ba piller biso papa zo mona biloko ezo kota na kaluka abi me ba marchandise on azo mona oyo ba carton oyo mais oyo eza biloko na ngati mo biso to tena kitamo to zo tali ba zo piller biso moko oyo zo tala papa mukeke papa tuni Sylvie ba piller papa te ba piller te mais biloko na zo mona ezo kota na Jamaïco eza biloko na ngati bite papa ba piller te bandonanga. Si quoi imprudence, mon salaka, si quoi je me rappelle, je l'ai maillé quand on placer ma sécurité, aïe qu'on se souvenir après, pas ya sacré, na sécurité parce que je l'ai maillé la ville sous des temps, ma peau comme sous, à joie qu'on ça m'a la bureau papa. Aïe qu'on se souvenir et pas ya sacré, il y a que qu'on tient sécurité, na porte alimentation. Mais à bon ça n'a qui na dépôt et si kawapi, motema ya mutuna ezalaki. Quand on a placé ma soda dans l'alimentation, déjà dans le dépôt va plier. Si quoi est prudent, si mon compte et la tibiso, biso no so quoi to kumba na loenge to so tala e wana to za bana to so le la biloko na biso papa Gigi na ete so kazaka ka papa Gigi ou alimentation Gigi. Yebe ba piller qui était ma so quoi le bi le quoi va piller nga na ke na ko se consoler pas ya sacré papa Gigi kuna na chibangwana a dusoli nzela Jamaïque makolo aye na ndaku kuna Jamaïque imprudence mutazaki te siko papa batus bazaika ka attirer na pillage siko santé les quoi là monika c'est moi papa Gigi et tout ba moko a sali imprudence à côté si papa Gigi ba mo papa alors que papa Zaki la repos médical et tout et puis toujours protéger to bi non le quoi papa zo bela il faut pas cailler ba va piller si quoi Gigi papa Gigi ta ma continue na kachandaku papa la monier abi vieux Gigi parce que ça va vieux papa abi vieux Gigi boni vieux Gigi na zo ka ba pillage ngai pe wana yebite kuna na sacré pa nga mais ba ba singa ke pa nga ba simbite papa Gigi sikolo yesu alors dit oh sacré et pas dans ba piller qui déjà kala mais pas na c'est grave encore ti siko et pas na ba zo piller ba moko l'état siko yo maman na biso moko so pe maman le kazali aya ko mona ke papa za na mupaya papa Gigi asa yebisi papa oh mais sacré yo za na retard et pas na okuna kutu pillage ti siko ezo continuer nzambe papa na biso abandi bapiyenga pasi na ngai mbongo na ngai ya pasi mbongo na papa bandi kolela bamotula litobi papa Gigi osalaki mabe papa yebi teke bapiyaki biso bandi onanga donc nazotesa bino ke eza na baplace mosusu soki eza tellement bien sécurisé il faut beaucoup d'efforts donc yango biso mpe na molimo eza na basituation mosusu tellement okangama nango yo sécuriser bapensée na yo osécuriser baresonement na yo ndonanga mpona ozala même délivré nango il faut beaucoup d'efforts même ata bato babukaka biso na dépôt bafournisaka baeffort parce que de 8h à 13h nde baréussi kobuka dépôt na biso bandonanga soki yo omimoni koza na kati ya forteresse parce que forteresse ali lié moko bien entouré bien sécurisé bien protégé satan soki asakangi bato na ye na bapensée na baraisonnement na bamakambo na ye wana ndonanga mpo bakango mpo okangwama il faut beaucoup d'efforts il faut yo moko mpe ondima kozwa délivrance il faut yo moko mpe osala badémarche ya molimo ozala na kondima ozala na parole ozala na comment on appelle ça encore on utilise ba arme nyonso spirituelle pour au renverser au buka bandonanga na pesi témoignage oyo papa orgueil pour on teste que eloko nyonso ezaka bien sécurisé et que biloko eza na kati pour na kozwa ngo il faut osala ba démarche ebele yo pe mwana nzambe soki molimo na yo eza na kati ya forteresse satanique il faut beaucoup d'efforts pour oluka délivrance na yo bato